Champion, champion, tobetana lisolo moke. Ndenge nini okima biso na plateau, bomona na esu te? Bon, kokima, c'est trop dire, mais tozalaki na période ya mbula, tozalaki na période ya mbula. Donc soki botie bakumba, en tout cas ekozala kaka échec, parce que ti suka nango ekopanzala kaka, mpo mbula ezobetela ndenge moke te. Yango tozwaki mwa repos. Maintenant toye mpo bopesela bango yango sikoyo nde bien bien. Oui, nayebi ke champion Zidano aza ye moko te na plateau. Champion Zidano aza ye moko te, aza bongo ayaki omena équipe na ye. Eza club mobimba, mais azalaka souvent na idée ya kotambola ye moko te. O te, président wana alingaka ye moko nde amonanaka te. Ye azalaka na équipe. Ntango atambola partout, alingaka atambola na équipe na ye, mpo boyebaki aza ingrat te. Atamboli bongo na maître Lisapo Lisaponge. Mbote, maître Lisaponge. Mbote, papa Lokale, le grand journaliste. Maître Lisapo abomanga ndo na egogo. Ye wana. Koyo. Mbinga mabolongo. Oyebi, ntango namonaka sa maître Lisapo, namonaka abomanga ndo na egogo. Deux fois te, ye wana boma mpe ngando na kufa mbala na deux fois te. S'il vous plaît, s'il vous plaît, en tout cas kobenga nanu te. So bandi kobenga sikoyo, numéro na yango oyo esuki na 636. Donc kobenga nanu te, to topia bino ntango bokobanda kobenga na nsima. Nayebi te, maître Zapo aza ye moko te, baza yeka na maître Zidano te, baye bongo na DT ya club na bango. DT Taike, bonjour. Bonjour, maboko ya Nzambe. Ah, oyo na bango nyonso. Donc moto, le seul moto atikala na style ya baaméricain na Congo. Aza représentant baaméricain na kati ya Congo awa. E ngai, donc lelo eyinda, nayebi te, DT Taike lokola directeur ya club, toyebi te bomonanaka esu te, bobande kopréparer. Oui, boza na ceinture, bokanga ceinture Lukunga ti lelo, botiaka mwa défi te, botiaka mwa na nini te. Nayebi te, eza yo nde opesaki président na yo stratégie wana ke non, lokola oza na bord, tikala nango kaka lokola vie ndenge atikala na bord, nayebi okende nango kokufa nango. Te, ceinture na biso ezalaka nango dispo na motu nyonso oyo aza makasi aya kotya défi, mais basala bango te, bayakaka te, bamonanaka te. Sikoyo tokosala nini? Babi yo no baceinture, yo nde opesaka bato baceinture. Ngai nde partout so nazali, napesaka baceinture, napesaka baceinture partout. Donc tozoluka motu oyo akoki koya kodéfier biso, aza te. Yango wana ceinture na biso ekangami kaka mpa na biso moko. Oui, ceinture na bango ekangami kaka epai na bango moko. Nazangi ya koloba vraiment, ya trop, ya trop na koloba te, mpona ngana nanga catcheur te. Donc na koloba te, mais nazongi nano moke koloba. DT Papi Fala, nga mpe na DT yo ya DT ya catch, nga mpe na DT na nga ya ba TV. Donc ye na chaîne, soki aza te, bomwaka banda na nde koloba eloko echanger te. Bomwa ya TV yango ekomi baba, eloba te. De ye aza ma apesaka biso batechnique nyonso ya TV ndenge bootala bandako wana. DT Papi Fala, mobali ya mwindu, mandefu ya pembe, taille acoustique. Donc DT Papi Fala, mwa komba ya maître Taiki mpo atotala nano ye moko directeur technique abundaka ndenge nini. Bongo tozonga na baquestion, toyeba ekozala ndenge nini. À vous. Je m'appelle Maboko ya Nzambe. Makambo yango ebembi te. Titi Liongi, mokonzi na ngai, Titi Liongi, edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Balobi kasi batonda chapeau seise chapeau seuse batuni nga kasi batonda bafinga baliaka nini na se o kimbiaka soko o mafotokiani moko yo mwa mesie mwa mesie baliaka nsembe nsoko moko yo baliaka mayanga ndezo mosusu yo ide ongo somo batiaki fakumunu. Ça, c'est le catch congolais, ne faites pas ça chez vous. Le combat est très très équilibré entre les 1, 2, 3, 4. Entre après ce combat, Lisapo Mpaka s'est préparé. Après Lisapo, le Kamasi Bolika, la porte. Super Maboko Tomba. Avancement des jambes de la part de Taïk Taïk. Ya Dodo. Dégagement. On a joué 6 minutes, il reste 4 minutes. Omoni eloko na yina asimbi ye kuna asimbi na madada na madodo ebiki baza badiscipline ozosimba na Eh, osima na monument congolais. Eh, tala ata atomboli ye basimbi ye kaka na Eh, tala kote une deux dégagement yaya bobunda botika losimba na libada obebe. Eh. 3, 4, 5, 6, 3 contre les deux catcheurs, 4 contre les deux catcheurs, 5 pour les deux catcheurs. Yaya bomata likolo bokata courant basinga eza ya bien te courant eza ya lokwasa pape oyo mpiatama na biso to bando benga ba ingénieur ya 23 heures obenga ingénieur ya 23 heures senge bafedi mwamina. Yo oluka ingénieur heure eza loko ozokeluka mega ya taxiste. Je m'appelle Maboko ya Nzambe makambo yango ebembi te Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka. Ah! Oza moto ya mabe na président Rehoboth kuta asepeli te président ya groupe théâtral Rehoboth asepeli nango te ofini moninga ofini boye asala moke te omani ofinaki ye wana nayebi te wana ezaka technique yo eza oyekolaki yango te yo moko moto ocréaki yango mpo yo ya directeur technique se kocréa biloko mosusu. Bon, biloko mosusu ezalaka bacréation ya biso moko kaka ndenge tosala entraînement kaka. Nazotravaille na bia eloko oyo mpo nakangaki ya nazwi lokolo na ngai na kroki makolo na ye, donc mwa abima te, charge na ngai tu natikeli ye, nazwi lokolo na ye, nakangi. Toyamba na apela ndeko moko te, bata mosusu asepeli na komba wana te. Allo, atali kaka bapakie na yo boye, point, akimi. Loba no, loba no. Ah, donc nde nakangaki bongo, donc akoki kobouge te, akoki kobouge te. Soki abouge ka lokolo wana ezobenda na poids ya tolo, donc akomeka soki kobouge makasi te. Akomeka kobouge makasi te. Wana eza makambo na bango, etali ngai te. Sikoyo bomoni maître ataki ndenge abundaka, ye aza vraiment technicien féticheur te, abundi mpe abeti na technique ntina suka na ye. Nano esika ya ndeko na biso maître Lisapo abomanga ndona egogo koyo. Ah, ngai. Ye wana. Kotaloka bena esekisala ya bandeko ebongo natuna question na ndeko. En tout cas kobipe te, po ntango bapele na kofungola awa, okoyoka mawa mpona ozanga na ndenge okota. Olobo nabenga ko nakotaka te, sikoyo natikeli oto nkota oboyo okota, nayebi te. Maître Lisapo. Yeah. En tout cas, merci ndenge naye na plateau, puisque mwa mikolo eza ebele. Moment oyo toye sikoyo, c'est que la différence elamuki eye mpenza nde na décision, po tovandaki na temps wana, mwa mbula elekaki ebele. O te, la différence evandi, bakati ya Lisapo bosili. Biso osilaka te, tosilaka te, liboke etutila pilipili, solo esilaka. Bayo banga bitumba o ah. Oh, neti nani obanga? Neti nani? Oh, bayebi ke yo numéro 1 ya kokima bakomba. Nakima komba te. Banda mbula moko ti lelo nabundaka komba, naza kaka makasi mpe nazali kaka, nasilaka te. Eh, Lisapo, meka ti. Ameka. Meka ya. Ameka. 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 Oh. Yo te mapifala tielanga nanu maloba ya mwana mwasi ya monoko makasi, oyo vraiment bakomi yango maki no ye na Lisapo avu.